sifle ekanga bino eteya bino elengisa bino batu nyonso ya batrubatur omeli chika tomeli angene trubatur ekangi yo bandi bilobaloba sifle ekanga yo kashi bantota kanu kwata kanu suika bino muchimu bons bali biba Kongo miyibi nyonso obako piye Kongo bokokota boloko otala ngape ngamu tunatinda kyoke ndo yiba mbongo wa peuple to yiba mbongo wa l'État okota boloko ngako zala te. Merci batata ba mama Nzambe abatele biso to lamoki makasi tozali na pesi bino longonya bino nyonso tout ba fidèle abonné ya Elite Télévision na émission bolingaka mingi ya arbitre ya peuple na pesi bino mbote bato balingaka nga na bao balingaka nga te me ngai naza kolinga bino eza oya bino bolingaka mingi arbitre ya peuple villageois du sang ngai oyo. Merci na bakourage nyonso oyo toza na bango na kati ya mboka Kinshasa oto libanda ya mboka oyo salaka effort polia na mutoki na yo atola muka 4h 5h nzamba continue ko peso makasi eza moment ekoya na moment moko boyo moni nzambe pa lobi tout s'arrête omoni mwa esengo bandeko tolala tola muka lobi ezalaki ya koyinda na palais du peuple loi des pères et des mères Pongorité Dakar demi Dakar siko na tuni boye batata ba mama sikoyo na ambassade bakobanda kosalela biso passeport ya demi Dakar batuni oyo za côté ya père tout bien côté ya mère babimiselo ya yo passeport tout bien kozala ndenge nini loi oyo batu ebele basepeli bamosusu basepeli te mais sikoyo eloko naza komituna comment leur loi oyo bake ko déposer ba malien basiliki te ba camerounais basiliki te ba sénégalais basiliki te batu nyonso baza mwindo na yoki balobi eloko te mais eloko na komituna to mituna nanu bandeko pona nini bato ya pembe bazosilika bato ya pembe bakosilika pona nini bato ya pembe baosilika pona nini ya mibale boyoki balobi o IDPS bakabwani pona lo wana bitumbe salemi mbongo etamboli eza makambo ya lukuta bokoyeba ba vérité na kati ya émission oya mokolo mwa lelo pe toko proposer bino image ya bakolo loi nango ndenge bakenda ko déposer selon bango balobi baza déjà na 260 députés o bako accompagner bango boyebi makambo eye mabe na sens boyokaki député moko atelemaki awa lobike oyo akomeka koya na loi wana na Assemblée nationale na kolia ye nde ba député balobi non ndokolo mino boloba ye bokolia biso tolingi tomona nanu muntu aliaka bato na Assemblée nationale ngai eloko na yebi ke Jean-Pierre Mbemba aza congolais de père et de mère Moïse Katumbi de père et de mère Mozitu de père et de mère nini Ndeko Fayulu de père et de mère bandeko nyonso Félix de père et de mère Kabund de père et de mère mais si poyo eko so bato mosusu pona nini yango tozali komituna na bino toko yeba to landana bilili ya bakolo loi ndenge bakomaki na Assemblée nationale na déclaration na bango na sima tokotana ndeko nemi balancele biso déclaration ya ntingi pululu na accompagnateur na ye Noël Tchani bandeko balande mpe moi ba déclaration ba o balanda kite. Aujourd'hui c'est le jour où nous avons choisi pour déposer la loi qui donne l'irrévocabilité de la nationalité congolaise. Et aussi,
cette même loi qui donne certaines restrictions quant à ce qui concerne l'accès aux fonctions régaliennes. Comme président de la République, c'est réservé exclusivement aux Congolais nés de pères et de mères. Un député élu pour représenter le peuple, il peut avoir peur de quoi? De qui? Qu'est-ce que la loi? La loi, c'est une expression générale d'un peuple. Vous dites que cette loi fait les controverses, on va soumettre ça à la population. Vous parlez des députés qui sont contre, mais nous sommes déjà 260. Qu'on me donne le téléphone pour voir les groupes que nous avons créés, les députés de père et mère. Vous voulez? Ayez vos apaisements. Je sens en vous quelque chose que vous n'avez pas analysé. Soyez très à l'aise. Vous êtes Congolais, ces pays vous appartiennent. Ceux qui ne sont pas Congolais de père et de mère, ces pays leur appartiennent aussi. Ils sont Congolais. Comme a dit le docteur Noël Tchani, c'est un pays d'asile. Sentez-vous à l'aise. Mais ne peut être que président de la République qu'un Congolais de père et de mère comme aux États-Unis. D'ailleurs, les États-Unis, qui n'est qu'un pays d'immigration. C'est un pays d'immigrés. Mais condition, être né aux États-Unis. Raison pour laquelle Schwarzenegger ne pouvait pas être président de la République. Merci beaucoup. Ndenge Bouti Kolanda, Wanezalaki Maloba ya Honorable Ntingi Pululu, na initiateur ya loi Oyo Noël Tchani. Me bande ko tozui ba attaque na ndenge tozui ba commentaire na catégorie nyonso. Bato bazoto na ngai arbitre yo lobinini. Non, ngai en tant qu'arbitre na congolais, de père et de mère, na ko soutenir loi wana. Ngashiko na lobinini. Bino botuni ngai mituna, naza congolais de père et de mère, na ko soutenir loi wana. O baza ba demi Dakar, ba miye baza ba demi Dakar. Et télévision te bandeko. Et eloko toza ko senga ete botika biloba loba. Biloba loba izaye belé. Oye ko pesa ba député na kanda. Mais mboko izaya ba congolais. Soki balobi ke non de père et de mère, mabeza wapi. 50-50 pozwa kabiloko okende nango na Mali, okende ko yesi pesa banoko no na Mali. Ozwa babiloko ndo kabela ba Burundi. Bon, le problème est que bolongola yi DPS na kati ya makambo oyo. Pourquoi beaucoup coach yi DPS na kati ya ba problème oyo? Eza du tout normal te. Initiateur ya idée na ye en tant que Noël Tchani. Alobi, toza na démocratie. Bako kotelemela muntu na likambo etali démocratie te. Bake kokutana na Ting Pululu. Est-ce que Ting yaza ya IDPS? Noël Tchani yaza ya IDPS? Bon, comment boko kozala bozui IDPS bo impliqué na kati ya likambo? Et likambo yo mokonzi yango kesi a répondaki yango. Comment bozo joua eloko wana bo simbisi ali bolatisi mokonzi ya mboka bozui bolatisi IDPS? Ce n'est pas du tout normal. Bandeko tokola na esprit d'Abisaleli. Est-ce que likambo etali de père et de mère? Est-ce que ça likambo toko sala discussion? Est-ce que nde au peuple a posé là? Peuple a josé le likambo ya libumu. Peuple a posé la amela alia asepela azwa misala. Et ça li malade. Peuple a besoin ya babiloko tozo mona wana te. Mutu nyonso aza libre ya kopesa likanisi na ye nde na démocratie. Mabe na kati ya likambo eza siko bozozwa likambo oyo bolatisi IDPS, bolatisi na tata mokonzi wa ekolo. Non.
o bo écarté Kamel bo écarté Matata Mponyo o lelo bo écarté lisusu Moïse Katumbi et ba mususu ba ke plus loin balobi bazoni nga ba écarté lisusu na Martin Fayulu. Mais non, ba Congolais tous ala na ba raisonnement, tous ala quand même na raisonnement moko bien. Comment toko kozwa mutu ya likambo to tiki toko kozwa siko makolo ya likambo to bandi, et c'est du tout normal te. Est-ce que likambo ya des pères et des mères etali depesi na nini etali fachi na nini oyo bato bakoloba oyo eza pasi idepesi moto apesi mais bozwa bosala ke idepesi azalaki na majorité te na kati ya assemblée. Mais parmi ma député, wana lelo baza koloba na 260 députés. Mais il y a ma député, il y a MLC. Il y a ma député, il y a Ensemble. Il y a ma député, il y a INC. Il y a ma député à PPRD baza wana kuna nakati. Siko koma boko kozo mutaku ya likambo bolati sa yango parti présidentiel. Bandeko. Il faut quand même te réfléchir malam. Toti kaka ko s'attaquer na mutu ayebi likambo te mais bolatis. C'est que Kongola ko banda ko réfléchir na yete ki alamuki a proposé ya ye likambo. Ce que mutu alamuki a proposé ya ye likambo, il faut siko balo bageno eza kingane. Non. Eza normal te. Eza du tout normal te. Toza ko senga na bandeko oyo nyonso bazali ko impliqué IDPS na kati batika likambo oyo bolali bolamuki boyoki ke IDPS ekabwani ndenge bwakoloba na basite nyonso IDPS ekabwani balie simbongo basali boyi eza biloko ya lokuta eloko toko koyebisa bino ezali ke bakombata mosusu ya IDPS basali banderole ba soutenir na bango Ntingi na Noël Chani en tant que un Congolais nyonso patriote. Ba mususu be balobi ke non biso toza kotelemela loi ezali makambo nyonso ezali na kati ya démocratie bawo baza kolinga na bawo baza kolinga te ezalaka poko. Tango sikoyo na bato ya motema mabe na batu oyo ya bandoki o balingi Kongo te babaloli baye koloba ete non IDPS ekaboni IDPS saliboy. Mais non bandeko eza normal te toza koyebisa bino batu nyonso bozali na motema mabe envers parti présidentiel. Non faut bon tika. Soki lelo bino komoni ke y a un danger permanent butu na moto wana droit na ye. Soki bato bakosala liboke na bango toza na kati ya démocratie mabe eza wapi nde eloko elekani na ngambu ya ba combattant ya IDPS. Eza teke baye makabimbongo epa ya Moïse Katumbi non. Mais ngai naza koyebisa bino bien. Est-ce que l'air baza ko proposer loi oyo bino boyoki ke Jean-Pierre Mbemba Leli a sali déclaration? Non. Bino boyoki Ndeko Muzito alobi? Non. Boyoki Martin Fayulu alobi? Non. Boyoki Moïse Katumbi alobi? Non. Mais siko nini? Pourquoi koluka kaka koluka conflit? Koluka toujours makambo. Oyo ezangi mutuna makolo. Na eska batu bavandi kitoko. Bandeko.
tozala sincère, tozala sincère. Et nazali koyebisa bino lelo bopropose loi nakolinga mpe bopropose loi ya ke ministre nyonso député nyonso aza na droit ya kokende kotonga mpe na kati ya province natale na ye, aza na droit mpe ya kozala na bilanga ekosala biso mpe kitoko. Bopropose mpe malwa wana puisque tozomona mpe bato ebele bazawo bapoliticien en cravate, les anti-valeurs bazalia oyo bayembaka baprovince na bango te mpo na ye fo atonga na Kinshasa, asomba ndako na Afrique du Sud, asomba mosusu ata na poto uto akende kochange mikanda. Me bato baza ebele oyo lelo bachange nationalité na kati ya Congo oyo boza ebele oyo boza babelge na bafrançais na baaméricain boza ebele. Soki tobandi kaka patrie to patrie boza ebele. Okozala okomona province na yo bazangi na mai ya komela, forage eza kutu te, bana bazotanga na classe ata mai ya pamba eza te, me yo oza awa ozotuta kaka monoko ozoloba français kitoko. Me Kinshasa eza ya bino te, biso nyonso toye. Kinshasa ngo mpe se tondi yana baplace mosusu nanu mpe batongi te, bolingi kokende kotonga kuna te, bolingi kaka nasomba lopango na Lingwala, nasomba na Beau Marché, nasomba na GB, nasomba na Kitambo, nasomba na Ngaliema, bakatela ngai nefiske bakatela okamwa 5 mètres sur 10 sur 20 ale otokoli omatisi conscience na bino esala boza na droit ya lelo oza ministre, ya lelo oza conseiller chef de l'état, ya lelo ozali député, yeba province na yo, yeba province na yo, yeba ke bato bazonyokoma na province na yo. Oza na droit ya kosalisa niveau national na niveau provincial, koloba ete oza na mbongo te, kozela te oya kolatisa kaka nga polo na yembela yo, non. Boyokaka mpe soni, boyokaka mpe soni. Bato nyonso ya motema malamu oyo baza koakompanye mokonzi ya mboka tata Félix, bozalaka na motema malamu. Baoyo baza na motema mabe oyo balingi koakompanye mokonzi ya mboka te, liboso ya bokomona eloko ekoyena bino, bokozala libanda ya porte, bokolela miso ekotela bino. Awa naza koyebi yo soki oza na bizaleli mabe, ovandi pembeni ya mokonzi mabe, oyebaka teke oza na droit ya kosunga ye peteke population va se retrouver okolongwa. Mais soki ozolala ozosala liti na yo mpona kokota na vision ya tata mokonzi wa ekolo, kosalisa peuple congolais oyo azali kosouffrir ekozala malamu. Tomunda 37 ans koloba ete le peuple d'abord, toyaki koloba jipe d'abord te, veste d'abord te. Okotambola mpe torche unité, il faut olata kitoko mpo osala mosala, mais kobosana peuple te. Lelo oyo ozoleka baplace mosusu ata bapesi yo bonjour ozondima te, ata na matango olekaka lisusu te, ata na famille bazoluka yo ozomona na lisusu te. Depuis otika baninga mosusu na poto bakomi kobenga oyo change numero, ekomaka bazomonela ozokanga bafoto ozopublie. Non, eza normal te. Tobundaki mpona intérêt général ya peuple congolais. Tobundaki mpona intérêt général.
eza du tout normal te. Conscience na biso esala. Awa lelo botali population oyo na ministère ya communication o baza ko se plaindre pour la secrétaire général oyo ya ministère wana aza kolia mbongo ya bato wana kuna. Awa bato bazali na onatra baza kolela. Naza koyebisa tata mokonzi Fachi Beton biso tobundaki mpona intérêt ya peuple congolais. Ba-entreprise oyo oyebi ke no bakonyokola population neti na transport bato baza kolela. Mokonzi ya mboka fongola misu. Fongola misu. 2018 bato bakenda kovote eza peuple congolais. Oza na droit ya kosalisa kaka peuple. Intérêt et relation na yo na peuple congolais, il faut que soigner yango tata mokonzi wa ekolo. Bango nde ba vrai camarade na yo. Bango nde ba vrai conseiller na yo tata mokonzi. Oza na volonté Fachi Beton. Oza na souci ya mboka effectivement. Pandémie dérangé yo, oui. Bato FCC ba intercalé yo, oui. Lelo ba député ba vivre bonne foi ya koloba tosunga mokonzi ya mboka tokende na ngambu na ye po aza na volonté ya peuple congolais. Mais mokonzi fongola misu. Fachi Beton eza na ba entreprise bato bakonyokoma. Bato mosusu batika misala bamonaka décompte final na bango te. Toza na besoin bato balongwa na chômage bazwa misala. Mokonzi ya mboka c'est le temps ya tozwa misolo tokameli bato wana basi balembi basala 30 ans na misala basala 50 ans bakebe na retraite azwi mbongo na ye asombi mwa place ya kovanda aluki affaire mosusu bato ya sika mpe bakoti nyamu eza mingi. Kabila gomi mboka me biso tokokopie bizaleli na ye te. Il faut toya na système ya sika. Makambo biso totambolelaki lobi bamwakelaki biso case eza volonté te ke biso tozongela yango. Non, plus jamais. Bolingo ya mboka mokonzi ozolala te, ozomata ozokita mpona mboka. Fongola mpe misu na nzinga na yo oyo omoni ke aza kokota na vision na yo te, ale à la porte. Naza koyebisa bandeko nyonso Fachi aza moto mabe te, azali moto malamu. Mokonzi ya mboka a récompensé quand même bato mosusu oyo babunda na papa Etienne, babunda na mokonzi ya mboka toza na ye ba récompense. So se retrouver ba récompenser yo tika lolendo tala pasi ya baninga, tala pasi ya peuple congolais. Obi tuna banda lundi ti vendredi okozala osalisi nani? Aho okomela ba champagne, akomela whisky ya $500, me mutu mususu akozanga $10. Bandeko tobota motema malamu, tolinga mboka na biso Congo. Soki tolingi mboka te, nani mususu akolingela biso mboka? Makambo ya loi Tchani de père et de mère etali biso te. Toza na besoin ya Congo, mutu nyonso aza na démocratie. Bakokopekisa sentiment ya mutu te. Me bato balingoni baza ba vrai congolais, bango wana balobi non, toza appuye loi. Mokonzi ya mboka telemele mpe makambo oyo, me eza bakongolais baappuye yango. Siko bozozo mukungwana bolakisa ye ke ye asali nini, bozolakisa ye DPS ke ye DPS asali nini, totika. Totika. Tozala na souci ya mboka. Tozala na souci ya mboka. Tika kozala lelo 3 jours na Kinshasa, 3 jours na Poto.
Les Rio vont foutre l'hôtel flat. Il y a $1000 par jour. $2000 par jour. Et là, mon tout soit au Kambongwana, à Kangisa. À Salanangwa, ta capitale, Uto, à Kangisa, et comme garantie, mais yo vont foutre yango. Bilei au lieu qu'à Mukembo, yo vont foutre yango $1000, $500. Est-ce que c'est normal? Mais là, mon tout soit au $100, $50. Bandeko. Mboko ezaya biso. Net ba biso to ke na mboka mususu nini. Net biso ba villageois wo. To ke nde wapi? Na lobite de oyi na ngai non. Awa na sala canalise na lobela nyonso. To munda ki boto la kisa makanisho to zana yango. Soko ko profiter na makanisho na ko lobele ya ko zala malamu. Soko ko yinangai etali yo. Nalingi yo kaka. Wana moya yo ezate. Wazana matoyi ya koyoka ayoka. Tozana susi na bino nyonso. Tozana susi mboka évoluer. Mboka ye avancer. Mboka na biso ekende liboso. Tosali s'appelle bato poto. To même s'appelle bato poto baya na Congo. Bato baya ko investir. To profiter na bomengo ezana mboka na biso. Ezateka to yemba kanzembo ke to na bomengo to mona yango te. To soutenir mon to azana volonté. Fachi beton. Merci beaucoup Bozalaki Ebele pour na kolande mission na bino ya libitre ya peuple les villageois du sang des pères et des mères. Ngayoyo. Naza demi Dakar te. Merci beaucoup. Bozalaki Ebele mutunyon soit beti li baku ya kolandanga mukolo mwalelo. Osala signe na message. Okomela ngai. Et kozala pe bien. Kokomela mutu elingi kolakisa te ko pesie koka. Kokomela mutu eza signe moko ya reconnaissant. Ya koyeba kete musala ozali kosala ezali malamu. Ezala mabe ezala malamu mais encouragement il faut ezala. Tozo bundela mboka. Soki na koloba bo elingi kolakisa te ke ngana leki bino na mayele non ezana bato nzo kolanda ngai mais ozana mayele koleka ya ngai eloko esangisi biso eza Congo lelo fachi akoleka mboka ekotikala lelo ngana yo tokoleka mais mboka ekotikala bawo batutela Congo tolo bazana saint ya mabele Congo ezo continuer bato bako continuer toza kosenga na bolingwa solo solo na ebisi bino ke makambo idepesa kabone ya biloko lukuta. Merci beaucoup na balandi nyonso oyo balandaki ngai. Merci na équipe technique oyo accompagné nga mukolo mwalelo ndeko Nehemi, ndeko Gaël, ndeko Jacob na ndeko Badio bazalaki wana pona kolambela bino makuse ya lelo. Merci na bandeko nyonso basutenaka ngai na musala oyo nazali kosala. Merci et surtout partenaire privilégié aza nzamba lula nda simba kangai nda pesa kangai nyonso na zangaka yende nazali ko remercier pe ko pesa merci. Merci na bandeko nyonso oyo baza na France, Belgique, Afrique du Sud, Lubumbashi, Lualaba, Mbujimai wa balengela bakushinta dimino kananga malangi wa nshinga chikapa cha ensemble. Merci na bandeko baza na Kikwit, merci bandeko baza na Beni Butembo, merci na bandeko baza na Grèce. Merci na bandeko États-Unis, merci na bandeko ba Congo, na pesibino mbote na bandeko baza na Angleterre, na pesibino bambote, botika la malamu, tokutana na air to mesana na ngana bino, na signa déjà contrat na bino ke ngai villageois du sang, monto mouta, ayaka na nzela ya camion, esina milo babongo, eloko mususu nino ko bakiselanga, na ko sepela kaka na yango, tokutani mukolo mwa lobi. Merci beaucoup. Merci.